En tout cas, na centre ya papa, Afonso, landa traitement na yo tina suka ba mama kokata yaka na centre traditionnel et pas il y a papa Alfonso oko mona tina eko pesa na bo moto na yo. Yango na lubine yo. You come malade, you have a solution for you. Nudidade, hemorroide, fraqueza sexual e prostática, dor de dente, dor de bexiga, reumatismo e outras doenças. Ngayo na zaki nyanya munene. Tete kangina au hôpital belé, na zaki solution té. Mais de papa Fonso, na zui traitement bien et si le papa Fonso, yende mutasimi masolo, izande de kambali kasa. Docteur Afonso. Kleboa. Docteur Afonso. Kleboa. Lisungi na yo na nzete pe na matiti na lokasa na centre traditionnel naturel papa Afonso 3 ans na libanga suki na zizi mi bimanga tant to kuta na papa Afonso to sangai na mbai na nga na zui traitement ndenge longo bani na zizi mi na 2011 na boti mwa na nga yeyo mwa na nga za na 3 ans Balabala liboso au moni centre ya docteur Afonso. Bon mosoko uti kuka komitu nsate kitaka kana befeya tango kitina befeya kotaka kana direction na mosquée balabala liboso ne au moni centre ya docteur Afonso. Ndeko sokipo bungi benga na numéro zana benga de koto la solo numéro na yemo mta ya makabirote yemo kwa yambaka puye yebi maladi maladi pe yebiye ye asali de koto la solo le number 1 d'Angola na ministre oyo akangi papa kingandi mama kingandi apeti bango kleboa kleboa kleboa.